Oui, bande kobalandi ya tokomu wapi toye awa na rond-point Uleri. Totuna, to solo la na ba congolais. Makambu elekaki mokolo ya samedi na lobby dimanche. La Katanga, bokutana na Moïse Katumbi na Kabila. Ba kongomani bayambisa ngona ndenge nini. Ba souvenir ni pe nini ya mabe na ya malamu baza na ngo ya batu bale wana. Ba sangani po na nini. Yango de mituna na ye awa na tuna peuple congolais. Bango de la pesa kabiso be bonga, bango de batia kabiso ba place aussi batia biso. Yango na zongi na peuple na ebisa kabilo ke les seuls opposants à Moutou le blanc congolais zangai na zongi na tout na bango. Réaction bango za ndenge nini na bokutani ya Kabila na Moïse Katumbi. Bela na boke minyoso. Moto ndeko. Bote ndeko journaliste. Bonne santé. C'est qui mezali. Bokutani ya Kabila na Moïse Katumbi. Oyambisa ngona ndenge nini. Bokutana ya Moïse Katumbi na Kabila pona nga eza ba théâtre. Bokutana malamu eza ya kosangana esika mona Félix Tshisekedi kosala pona intérêt ya peuple congolais. Kabila na Moïse babanda lelo ti babanda kala. Pona nga eza ngo ba théâtre kaka. Souvenir ni ya malamu kozana ngo ya ndeko ya benga Kabila Joseph Kabila. Souvenir ni ya malamu yo atake congolais kozana. Pona nga souvenir ya malamu eza te po Kabila na bebisa jeunesse na biso. So ba jeune isale ezati atika pe lo moko te oyo ko sala ke jeunesse na biso lobi eza na pusa na ye eloko wana ezati bongo ya Moïse Katumbi souvenir c'est bango nyonso bayaka oyebaka mboka oyo eloko moko Moïse asala na mboko ezati a part tribalisme atika na Lubumbashi eloko ya malunga ezati. OK, merci donc bandeko de tambola to so na ba kongomani boka réaction ya congolais moko ya makambuliki na Katanga mbote ndeko nanga mbote bonjour boni santé ndeko. Na rythme mboka santé za bien. Bokutani ya Kabila na Moïse Katumbi ko sangana na bango oyamisa ngona ndenge. Bon, bokutani na bango pona ngana monyango eza na ngona impact te. Ko tozana posa ya ba congolais des pères et des mères ba vana pona kobongisa mboka. O bango bazo sala na moi mais na butu ba sala mususu. Yango bokutani ne zali bokutani neti ya jida. Ilongi alakisi mususu na motema eza mususu. Souvenir ni ozango ya Joseph Kabila. Souvenir ni yoko zananga Joseph Kabila mboka huko. Souvenir on a zananga Joseph Kabila ya liboso eza ya mabe. Mabe ni biso ba jeune congolais atiki biso par terre. Atiki biso sans abri, c'est-à-dire atiki biso na termine na ko employer. Toza fouti par rapport ya ba jeune. Donc, biso zaina makanisi ke lokola ya jeune comme nous akoki ko sala ko bongisa biso à venir. Nous avons étudié mais na domaine tali ba emploi atiki biso fouti et loko moko souvenir bien na cause na ngaka pona ye lisusu ko mutu azara mabe mais ezana côté pe ya bien moko aza mwana moke jeune ayena pouvoir basa souti lolo bazali mais malgré tout aboye ki kobeta masasi ko s'imposer soki na bandenge nini po acha mutu na ye atiki kitina ya bokonzi na kimia élection salami mutu so akoti to mona président honoraire c'est bon etikala ko salate bongo souvenir ya Moïse Katumbi oyo zana ngobra mboka Congo. Moïse Katumbi na souvenir na yo ya maloyati ya bien terre ya ki za commerçant ayeko teka ba minéraux na ye ndea ya kinango ya pour quoi football congolais les soucis les souvenirs à ma bien za nango ya. OK, donc bandeko to tambola wa to za réaction bana mboka bokutani ya Kabila na Moïse Katumbi ba congolais ba yambia ndenge nini souvenir ne ba souvenir pe nini ya malamu to za nango ya batimi bale wana Kabila na Moïse Katumbi parce que to ko sala nyonso intérêt général pour ba congolais pour la biso moko te to zo mona mboka au Congo ba zo ne ba zo ba biso mingi. Nasima Félix bakabiliste bazali. Nasima Félix wana na bata Martin Fayulu Madidi bazali. Parce que bobo sina rateke ezina mutu moko pilier député national ya Tchango Monis. Aza yona seni ya kombo nani ya Félix. Tozala mutu munene ya Mozito aza kuna na IGF. Secrétaire général na. Donc la prophétie est un tiseke du jour il est presque au pouvoir opposé aux alaté. Ils ont toujours une réaction dans mboka. Moto ndeko ngai. Mbote pas. Bonne santé. Santé normale. Beaucoup tani ya Joseph Kabila na Moïse Katumbi réconciliation na Katanga yamisa ngona ndengene. Bon pour ngai na trouva normal
eza makambo na bango soki bandimi mosusu basangana bamisala eloko moko donc eza kondima na bango nde basali bongo. Donc mpo na yo ndenge barosi mokendi baterese kapangala basango ndenge bakufaki yango wana kisasa na Congo babomi batumbi bandaka bato mpo eza normal wana kotrouva normal te tant que baotaba bandosala biloko wana bandosala na ignorance bayebaki te ke un jour pouvoir esilaka soit makambo basalaka wana ezalaka na suka mais ndenge sikoyo bayo osalaki bakende komi réconcilier bango mibale basangana bon suite ya likambo baswana peuple congolais ntina lelo toyebaka te sikoyo bibembe bato bakufa bakolamusa bango mpe bon bibembe wana donc eza problème ya l'état osa mosala ye l'état nde fois poursuivre na makambo wana ata nanu ke tamba banda oboma non bon réaction nanu na bango moko nde bazalaki lokwa l'état tamba bandaki oboma sikoyo awa bango baza te l'état nde komi akozwa charge ya makambo nyonso kolandela bato babomaki bato mpe batumbaki. Souvenir ya malamu ozala mpona Joseph Kabila. Bon mpona ngai naza ata souvenir moko te. Bon ya Moïse Katumbi. Ya Moïse Katumbi ata moko naza nango te. Ok, merci. Donc toyosola toujours mpona mboka Congo bakongole bapesa réaction na bango na makambo oyo ezoleka na mboka na biso Congo ekosala biso pasi bato toyebi lit ya mboka oyo place outi place to okenda place to komi toyebi mais makambo ezoleka na mboka na biso ezosepelisa biso te jeunesse ezalaki sacrifié mpona baye ya moko boye po un jour bakokuta babandoseka na batelevizio na bafoto mbote ndeko na ngai mbote papa boni santé santé ezali malamu bokutani ya Moïse Katumbi na Kabila. Bon, kokutana na bango mpona biso esebelaka biso biloko ya ta moko te eloko ata moko olobi ndeko na olobi ye moto abala oboya troisième penalty mais lelo te otako bakoma osala sikoyo mpo bayokana akoya kotia mpo atikela ya tia troisième penalty atia quatrième penalty nayebi te to omoniki eloko moko boye bato nyonso wana bazoloba bilobaloba mpona koréunir eloko moko boye eza na solution te mpona kokosaka biso eloko ezosala nyonso wana mokolo kwa justice nane ekovanda na moko oyo okomona dossier bakosimika oyebi neti dossier bongo nauta omona awa neti ya juge yano auta kokufa okomona bato bayebi te bakeye kosala kete baomena kete jusqu'alors akete oyo basuite ya wana neyebani te bakunda ye okomona justice nane evandi na moko oyo te en même temps nga mpe nakoloba ke moto nana kotia justice na moko nana botami te donc biso tomonaki awa basango babima bakotambola tobenga na Kabila bakongolais bakufi esenge bakufi ti lelo bakongolais mosusu bazali baprison na bandole bazali bana mboka likolo ya bitumba oyo bakei lelo Moïse Katumbi na Kabila basangani bakoseka na bafilme esala bino ndenge nini esalanga mokolo wana nauta omona lelo kaka na ba 8h nde nauta omona na journal moko boye na tali moko esalinga pasi makasi esalinga pasi ezala ledi moto soki abundi akufeli moko oyo na badossier ya ndenge wana akeye na ofele ni moto moko akoka kolandela dossier wana ke parfois justice evanda toyeba nana abomi tel eyebanaka te ozomona bato wana baye kosangana mpo bavanda mpona kovanda lisusu mpo balia bakosaka biso lisusu ke eza lisusu nouvelle soki eloko nini baotambola lisusu souvenir ya malamu ozala yango mpona Kabila souvenir nini ozala mpona Kabila souvenir onga naza yango mpona Kabila soki nakanisi vraiment ata kolota nanu namoni te bongo Moïse Katumbi souvenir ya Moïse Katumbi bon ngai naza na souvenir ya bien mpenza mpona Moïse Katumbi nakanisaki neti gouvernement oyo bakopesa ministre ya sport akotombola sport na biso me namoni vraiment eza te. Ok, merci donc réaction bandeko bazoloba tozotambola bandeko mbongo mbote ndeko ndeka mbote papa toyeba awa tomoni Kabila na Moïse Katumbi bakutani bayokani na oyo nyonso basaki bana Congo yo atake Congomani réaction ezani ata soki basangani esala eloko ata moko te tololuka bato asika bango bazalaki deja na pouvoir eloko nini batiki na Congo Moïse Katumbi azalaki na Lubumbashi eloko nini atiki ya malonga na Lubumbashi Kabila asali 18 ans na pouvoir eloko nini ya malonga atiki na Kinshasa awa atiki na Congo pena eloko malonga eza te eloko malonga eza te biso ba jeune lelo tokomika Paris foot eloko malonga eza te ebele majorité kende kuna otala ndenge bazali batondi ebele misala eza te entreprise mike ezalaki babomi
babiloko bien ezalaki bakomisa yango bien privé ya bango eloko ata moko ya malonga eza te. Souvenir mpona Moïse Katumbi oza nango eza nini? Bon mpo na ngai ntango Moïse Katumbi azalaki gouverneur ya Lubumbashi quand même Lubumbashi abanda koespire très bien ntango bafinie bouton na ntango bafinie bouton nyonso ebebaki parce que eloko ebanda kosalaki Lubumbashi ntango ezalaki Jekamine et le consort ntango bafinie na bouton nyonso ebebaki mpona Kabila souvenir eloko eza te papa bato bazosouffrir. Ok, donc bandeko nango bozoyoka ndenge bazoloba ndeko na namoni yo Kande Mati. Kande Mati, donc Kande Mati tala biso loba kaka ndeko nanga loba. Mbote ndeko nanga. Mbote papa. Bonne santé. Et santé normale na ngolo nzambe. Bokutani ya Moïse Katumbi na Kabila. Crash na mémoire ba Congolais lobi nini. En tout cas, et salinga vraiment mabe makasi. Na ndenge Kabila na Moïse babanda koyokana te mais lobby toza surpris to moni Kabila na Moïse bazo coaché donc esali biso mabe makasi. Souvenir nini ya malamu yo za na yango ya Moïse Katumbi? Ezala Kabila, ezala Moïse Katumbi, souvenir ata moko ezate. Batiki biso ndenge totanga boye toza boye, to abatu moko totangi classe. Tandenge to misala to sala kiwewa. En tout cas, ezala bien te. Ata société moko na 17 ans Kabila sali na pouvoir eloko moko te. Souffrance de souffrance. Lelo Moïse Katumbi azokende kosadere na Kabila. Pourquoi? Pour anine. Na osenga kutu na président de la République atombola misu aye bakadeyage yana batu moko déjà baolingele pena boule. OK. Merci bandeko to tambola. Deux mois réaction à peuple congolais. Moko de mbote ndeko nanga. Oui, mbote papa. Bonne santé ndeko. Santé zana longola na chapeau population batala na nous. Jeune Bogar boy ndena botama tala face na ndé commune nous malgré muzala moibanini. Ouais, mais santé zana quand même na Angola nzambe. Bokutani ya Joseph Kabila na Moïse Katumbi Chapwe. Oyambisa ngwana ndenge nini? Bon, malgré vraiment ma mboko to lembi non, on a vraiment c'est faux et archi faux. Et on a le bail que non, père nanga a couvert ben pauvre pour la maman mboko yo parti politique. Non, bon, moi vraiment on a bien mboko espoir ezadi. Érotique à la robonga pété. Oh, pour la ninde pour la. C'est l'on est na moni vraiment dans bon mboko azadi. Souvenir ya malamu zango ante ya Kabila, Joseph Kabila. Dans le bain non rien donc na bao ba koti na bao ba bima donc mbokezana ora bongo mto bongisango azati donc c'est ça les réactions ya ndekwa koloba ndenge ko pesa makanisi na ye mbote ndeko nanga mbote bonne santé to ye awale to za réaction ya bino bana mboka to moni biso nyoso tu binani mibale bakutani bako seka bako yambana mais ba Congolais ba kufa likolo ya bandeko wana abanda osala boye nani wana Kabila aseki te abanda osala suki na yebo donc suki banda koseka na yebi wapi ka Moïse nda aseki Kabila abanda osala suki boye sango ya kutana bango mibale réconciliation ya bien ndenge ni pona ngai na mona ka distraction ya ba théâtre kaka na ndenge ni baje kaka ti yo moko yebi ndenge ba politicien ba Congolais bakufi ba Congolais bakufi misu bazali ba prison ti lelo biso toza lokola bilanga na bango stala kaka bakokosa biso lelo bakosi biso ke Thomson ye tomoni ka ba Thomson na Facebook paka monyo sezo kende ka tout droit donc peso za dirige na Facebook pe tikane ka to sepela ka na Facebook souvenir ne rosa ya Kabila pona Kabila Joseph Kabila souvenir nini epena pona ngai soki nazala ka pena mokonzi ya mboka nalingi nalamba ye pena na Kabila ta bakongole bale makambo na ye esili nayokaka kombo na ye wana nayokaka pena kanda douleur na motema mpona bandeko na ngai babunja ata 6 mpona muntu wana mo souvenir ya Moïse Katumbi nini oza nango wana aza na ye traître oyebi te union sacré awayaki ti merci donc merci tozotambola tozwa réaction bayimboka boyoka baréaction bana mboka bosangani bokutani ya Joseph Kabila na Moïse Katumbi ba Congolais bakoyambasa ngo ndenge nini bayambi yango mpe ndenge nini bomona soni na pasi oyosala mboka na biso Kongo mbote ndeko nanga bonjour bonne santé kitoko nayebi koza combattant tokutani na nzela totuna yo réaction na yo bokutani ya Moïse Katumbi na Kabila
Joseph Kabila sango na mbongo ndenge bon eza kokamwisa population surtout biso baoyo bacongolais omona ndenge makambo elekaka na mboka kwa Moïse aye kokima mboka Kabila boye akimisi ye pays abimisi ye libanda mboka komi soki résile soki babiloko ni baoloba mais lelo tosutuka toyebeke Moïse Katumbi aza ennemi géré ya Kabila numéro 1 mais kokamwa sui lelo Moïse Katumbi na Kabila c'est-à-dire population baomona eloko moko bakonzi ya biso baosala te baoloka kobriller population kosaka lokola na peuple congolais donc eza soni na biso batoda bakombata tozokenda kobunda mpo na intere ya mboka mais mutu moko baosalaki belobi bomoni azongi eza sonoregete na mutu nyonso azokamwa ezolekela population souvenir nini ozala mpona Joseph Kabila mboka oyo ya komi donneur de leçon lelo souvenir nini ya malonga oza na yango mpona Kabila nana souvenir moko malonga mpona Kabila te ata eloko moko bo mpona Moïse Katumbi bon Moïse Katumbi azalaka président de la République te azalaki simple gouverneur ya Katanga na makambo ya Lubumbashi kuna mbe biso toloba iteke Kabila azalaki président ya Congo mais souvenir malonga oyo nakoki koloba mpona Joseph Kabila surtout nga nde na telema naza nango te est-ce que oyebi ke na makambo ya Moïse Katumbi na Kabila ba jeunesse ya Congo bacongolais mingi bakoti baprison misusu bakufi est-ce que bango bakutani bibembe wana basekusu yango te bazosekaka bango batina bibembe mpe koseku eza soni eza kokamwa lelo oyoki eloko lobi bien population wana bakufaki mpona makambo na bango na bamisusu bakota baprison biso oyo tokangama tokota baipeki tokota bani mpona makambo ya mboka mais tokamwa lelo oyo Moïse Katumbi okute na Joseph Kabila donc ezolekela population mais eza mpasi mpona famille wana lelo bakomi komona Moïse Katumbi azongi suna Joseph Kabila donc ezolekela peuple congolais. Merci de retourner beauté de bras. Nous continuer de toujours réaction ya bayimboka ya bacongolais toujours réaction à congolais moko oui moto ne konanga moto bonne santé calme beaucoup tani ya Joseph Kabila Moïse Katumbi ya tere congolais ya misangona ndenge bon en tant que Congolais, pour nous, il bien vraiment. Il bien par rapport à Nini. Pour façon Kabila, a Pegisaka, Moïse Katumbi, pour côté Namboka, en tant que Congolais. Donc, ils ont vraiment. Commissariat italien. Il y a un commissariat italien, bien sûr, un commissariat italien. Il n'y a pas de commissariat Kabila Moupaya. Bon, il y a un Kabila problème, Kabila Moutaboya qui a côté Namboka. Mais le bayo kanisiko sali ondenge. Et ça linga bien te ponanga, et ça linga bien te. Il fallait pas. Fallait Moïse atika na kwena ye Kabila pe na kwena ye. Nde bayo kani bon na ebité so le kandeni na ebité. Mais ponanga ça linga bien te. Oui, parce que la conflit na bango mi balé, o na opposition, o na majorité, ba congolais ba kufa misi ba ba bolo ko tilelo. Ouais baza. Ba kufi ba la musa bango, ba na bolo ko misa bango. C'est ça le problème. Ya on a le bi ke ponanga ça linga bien te. Ponanga isalinga bete pona babiloko to wana isalemaki bato bakufa bato bakanga bato ebele omona na sens wana. En tant que jeune souvenir aux gens Joseph Kabila souvenir ya Joseph Kabila Kabangi mboke kufa boma boka boma biso ba jeune congolais donc misale ezate to souffrir pona yo to ko lingete ata salindeni to ko lingete. Merci de venir, merci. Donc les équipes bongo donc makanisi idée ya ba congolais ne besoin bazo pesa makanisi pour beaucoup tani la Moïse Katumbi na Joseph Kabila. Ba te beleti le ba boloko na ndolo bazali. Na ba bulu bazali, na ba ngenga bazali. Na prison certains makaya bazali. Ba te ba robima, o bazali ba cimetière bazo kangai. Parce que nous comprendre na ibe esprit nga yo kaka. Ba kitambo, ba kitsuka na kingasani bazali ba cimetière bazali bakolamuka ne bakuta nto ndenge nini. Bonjour papa, bonjour. Boni, tozo na micro to ko mo télévision. Tozo na mituna mi balé ya retourna yo o me répondre biso na micro na biso. Deux choses après. Net mituna ndenge nini. Mituna ezali boyi. Tomoni Joseph Kabila Moïse Katumbi basangani bayokani. Réconciliation ezali ndenge nini. Yo ebike ba politicien congolais baza ba aventurer. Politicien congolais baza ba aventurer. Moïse le loko mo sangana Kabila mais Moïse abanda ko pinga Kabila. Donc moni makambo ya Congo ya comme le club so pour que ceux qui sont sur ba arme tout va nous attaquer par un politique pour besoin que le peuple congolais nana minga ko lobate mon frère. Merci. La seule souvenir nous na Kabila, souvenir ni ya Kabila zana. Souvenir na Kabila, na ta souvenir mo Kabila te, ata mukete. Kabila c'est un mauvais président na kati ya mboka oyo. Oui, atiki ba peuple congolais ba malheureux.
peuple congolais afinga peuple congolais aloba bien que 50 ans dans ndako ba parents yango nda tiki biso yango minga ko le mon frère. Merci donc zoka réaction ya bana mboka ndenge baza ko silika réconciliation ya Moïse Katumbi na ndeko na biso Kabila ozoka congolais ne ba ko loba mbote ndeko na ngai mbote boni sate ndeko kitoko tokomwa bi télévision tozana mitula mibala retourner ndeko na ngai mikono bokutani ya Kabila na Moïse Katumbi réconciliation ya misa ngona ndenge nayoki yango mpo na ngai nango nango esala yango eloko te eza bakongole bakutani bakongole mais oyebi ke moko abengaka moninga italien bakongole si bazani ba bakongole bango bon politique ezala bongo politique etama mpenza na lokuta na kati oyebi ke rakini ya bango mbale bakongole bakufaka misu bazozala boye koti lelo bon biso bakongole nde toyebaka te politique est compliqué makasi papa moi olandela politique eza te bapolisier bango moko nde beyimaka baosala Kabila na Katumbi ndenge bazala na bayebani très bien eza baje na bango baosala bando kosala biso kokota Sumbale eza na baje eza baje na bango bando sala yango nde bando bambire biso souvenir nini ozala yango ya Kabila Joseph Kabila neti souvenir neti ya ndeni souvenir nyonso ozala yango ya Joseph Kabila mpona ngai président mboka mpona ngai bilan na eza négatif eza na souvenir na ye ata moko te bongo ndenge oyokaka Moïse Katumbi na lisolo oyeba tali kamwa malamu asala te Moïse Katumbi okalaka mpona Mazembe naya souvenir mpona Mazembe ndenge apesa bamazembe coupe mais à part ça azina eloko moko te asalaki ya bien bakongolais bakufi na mboka oyo nde oyo bakangami mpona makambo bamarche kobenga na Kabila oyo Moïse Katumbi ande kobenga adotinda modo ebimela nzela babenga na Kabila lelo bango baye bakutani crash oyo esalami okocrash na mémoire bato bakolamuka to ndenge si yango nde tooloba politique ya compliqué makasi ndenge bango bakutani ata biso mpe ezolekela biso tocomprendre pe te neti ngai na comprendre politique ndenge ezasike politique ya lokuta oyo nyonso bandosala eza scénario bandosala biso. Merci donc bandeko na tozozwa bongo réaction bayimboka malembe tokokenda suna te tozalinga tozwa malembe mbote ndeko journaliste bokutani ya Moïse Katumbi na Joseph Kabila Kabangi oyambisa ngwana ndenge nini bokutani ya Moïse Katumbi na Joseph Kabila wana mpona biso bakongole elobeli biso eloko te po baza baétranger Kabila na Katumbi bango nyonso baétranger me ndenge bake kokutana na Katanga oyo soi-disant bazosala réconciliation ya bakatange est-ce que Kabila na Moïse bazalaka bakatange baza bakatange te mais il faut biso bakongole tozala vigilant po bato oyo baza baétranger ndenge bake kokutana wana baza na mabongisi ya mabe oyo bazobongisa mpona mboka na biso il faut tofongola misu totala biloko bazosala wana te il faut biso bakongole toyebaka mboka eza ya biso il faut bango bawutaka libanda te baya koamriaka biso awa na mboka na biso bon makambo wana tokolinga yango te souvenir ya malamu ozelango mpona Joseph Kabila Kabangi bon mpona ngai Joseph Kabila asi asali mosala na ye eleki mais makambo oyo Joseph Kabila asala ya mabe makasi na mboka na biso po aboma bato ebele na mboka oyo makambo ebele Joseph Kabila asala na mboka na biso il faut que justice na biso bafongola miso balandela soki aza impliqué na makambo oyo ke aboma pe batu asala makambo ya mabe na mboka na biso il faut justice esala mosala na yango naza parmi bajournaliste bande kotambola na marche na mboka na biso Congo Moïse Katumbi leader ya opposition bana Congo babimaka misusu bazana ba cimetière misusu petit le bazana bandolo bapuza makala eza ko cracher na mort to ko kanga bande kona te kasi yango wana na yebiso ke bango nyonso mibale baza ba étranger ndenge bakangami bongo basimbani ba comprendre déjà que awa na pouvoir otoza nango sikoyo ya Félix Tshisekedi eza ya mwana mboka oyo ayebi makambo nyonso ya mabe oyo bango basala na mboka oyo yango bango moko bavandi balobi te il faut tozonga na nsima ndenge toza ba étranger toke tokutana biso moko de façon que toyeba ndenge nini tokokima même bakokima biso te po biso nyonso na mboka biso toa bakongole tokotika bango te soki Félix atiki bango lelo ayebake lobi biso tokotika bango te c'est ça ezalaki réaction ya bakongomani tozo ba réaction ya bakongolais moko boyeba congolais ont réfléchi nini na bokutani ya Joseph Kabila na Moïse Katumbi mbote ndeko na ngai boni sante ndeko bokutani ya Moïse Katumbi na Kabila oyambisa ngwana ndenge nini ndeko bon donc personnellement na CP nango mingi parce que mboka so elingo évoluer faut que biso nous tous ensemble faut qu'il y ait unité
dans tous les compartiments pour pouvoir évoluer. Ok, donc unité. Oui, que nako kabwana bango mibale ba Congolais mususu. Bazana sama belé, mususu ba kangamaka. Bon, c'est vrai aussi avec la rivalité qu'il y a eu entre Moïse et Kabila et Belé Bakoufi. Bon, il fallait quand même qu'il y ait pardon parce que nous, le souci c'est que le pays puisse se développer. Oui, le pardon que la Moussabi Bembewana, il faudrait quand même oublier parce que dans Mboka Nyons, tout l'Ouest là toujours. Pour Mboka que les bossés c'est un bâton souffle Bakoufa pour Mboka qui est le bossé. C'est ça qui m'a dit que tu es mort au Koufar. Bah ouais, bon. C'est le pays, c'est le souci de la nation, donc on veut se développer. Merci. Donc, il y a une bonne réaction à Ndeko, de l'Otambola, les lèvres de la réaction à Banamboka, pour beaucoup de Moïse Katumbi na Kabila, bah comment les barres le banding. Non, je suis à politique. Ok, Ndeko, le biazar politique. Mais de l'Otambola, tu as réaction à Mboka. Mboka ko kende wapi, to comme place nini, to kende pe wapi. Mbote Ndeko na ngai. Mbote papa. Bonne santé. Kimia eza. Beaucoup tani ya Moïse Katumbi na Joseph Kabila Kabange. Oyambisa ngona ndenge ni. Biloko wana biso pe zo kamwisa biso fort. To yebaki te ke Joseph na Moïse bakoki okutana esika moko. Alors Mbote. Mbote papa. Tozo tuna boy beaucoup tani ya Moïse Katumbi na Joseph Kabila Kabange. Oyambisa ngona ndenge ni. Wana ya bajena bango nyonso. Muta kolanda mboko aza sute papa. Na suika wana. Pona nini? Buzobe komi na mboka makasi ti. Toasu na muta ko voter te, toasu na muta ko kotela te, toasu na muta ko longola te. Est-ce que kokuta na bango mibale? Batu bakufa biso bakanga mande bakuta ni bo réconciliation na bango batu ba kolamu comme biso ba boloko ko tondenge. Bon, kokuta na bango mibale tozo kamwa te. Po ba surprise bandikala. IDPS asangana na PPRD. Yepe lisusu ba ki guerre basa. C'est to mona na biso muta voter sous na mboka o te. Tozo mona te. O ka ba sala ba sala ka. Souvenir nous na mona Kabila. Bon, nazana eloko te na souvenir ata moko te. Merci. Beaucoup tani ya Joseph Kabila na Moïse Katumbi Chapu. Sangwana ya mbongo ndenge ni. En fait dans la vie politique, batu senga ba que batu bakoyi kozana na ba divergence. Nandenge mais so bazali bandeko bakoyi ko solola bakoyi ko échanger et en politique il y a autre lobaka eloko moko ebosani ezalité bakatange basali o bakoyi ko sala pona bango mais nous en tant que membres de l'Union sacrée il faut toujours regarder d'une manière ou d'une autre parce que aujourd'hui il y a des ministres au baza en fonction bakendaki pona unité na bango ya Katanga quand bien même que na minute obiso tozali koluka l'unité nationale ya République démocratique du Congo oyo kuna na este banungu ba rebelle ba ko déranger biso bandeko bakuta na Katanga ezali mabete mais en politique il faut savoir il faut que ça la kaka ngele biki na koka bwana bango mibale Kabila na Moïse Katumbi ba Congolais ba kufa ba Kongomani misu bazana ba boloko tilelo bibembe wana ba kolamusa wana bakuta ntoro itikaka ndengwana. Bon, moi je dis en tant que membre de l'Union sacrée, en politique il faut regarder dans le sens nyonso. Et que vous avez malamu, et que vous avez mabe. Mais biso to senga kana vigilance ya Mokonza Mboka, Félix Tshisekedi Tshilombo, yé mutazali ko chapeauter République démocratique du Congo. Ce que zali beaucoup tani pona ko luka l'unité développement ya Katanga toza na bo sepeli pour baluki développement na kwa na bango. Rien n'empêche bakasayen, batabandundu, ba équatorien, basangna parce que ba acteur politique na ba coin na bango na ba province na bango bazana ba divergence ebele bazana bokabone belé pour likolo ya ba poste régalé au sein des institutions donc ça n'empêche pas batu ba kuta na ba solo la pour na développement mais ce que zali pour na liso ya mabe yango to sengi na vigilance à Mokonza Mboka. Merci Bandeko Balandi ya toko mwa buto salaki bon awa na rompe uleri kozwa makanisi ba Kongomani beaucoup tani ya Moïse Katumbi Chapwe na Ndeko Joseph Kabila Kabangi. Est-ce que ba Congolais ba yambi yango ndenge nini na ranking to ba problème bazana ba mbale on a opposition on a pouvoir ba Congolais belé ba kufa ba kota sa mabele ba Congolais ba mususu ba bunga porter disparu. Est-ce ba Congolais ba remonana o ba kufa ba rolamuka ndenge nini yango mituna na yaki tuna bana Congo parce que ngape kande ko mata to comprendre mboka oyo to zo que des places nini ezoleka na mboka oyo
tozala besoin tozwa makanisi moko ya bino bapoliticien na biso yango mona yebisaka bino bacongolais confiance na bapoliticien te bozala na confiance bapoliticien te boyoka ngai bolandaka ngai na bokebi nyonso yango na kitiawa boyoki réaction bana mboka souvenir eza te makanisi nyonso eza kaka mabe yango boyoki bana mboka ndenge bauti koloba tosuki apres mokolo malelo kimia kolo nzambe afumuki mbangu ezala na bote ya bino tokutani mokolo malobi